batata eba mama Ngunza kalunze iko batata eba mama Ngunza kalunze iko Ija mpasi ya lumwenene kalunze iko Kanani walukudidi Zozonga nguza ntoto wa usuka sezisuka Ngunza kalunze iko Ija mpasi ya lumwenene kalunze iko Kanani walukudidi Zozonga nguza ntoto wa usuka sezisuka Ngunza kalunze iko tata eba mama Ngunza kalunze iko Yenge Kuzulu matondo mingi na bino oyo bosepelaka kolanda magazine kitaka Congo Racine tango boyokaka deja ya biso générique bolobaka ete ngonga oyo tolandaka maya kibobiso yango ebelemi nde na poko ya lelo bobo mesano tolobaki yango kwanga botikela bateke maya bevenema botikela émission Congo Racine ya ndeko Ntingi nde na poko ya lelo tolobela nanu ba événement oyo markaki mois de mai pambate mois de mai euti kosila mais na kati ya mois de mai tomonaki lolenge nini bevenema evibraki na kati émission Congo Racine bongo bae nyonso oyo bofetaki bolobi ete non biso na mois de mai tozaki na événement ngonga yango ebelemi tolanda bevenema oyo vibraki na mois de mai bongo nyonso ebandaki le 10 mai esika wapi na église des noirs en Afrique oyo ezali kokambama epai ya papa na biso epai ya mbuta na biso epai ya son éminence papa Mpadi Luyeye kuna na section ya Longweni eyindaki le 10 mai bayebaki bongo ko célébrer fête oyo esinifiaki fin ya relégation bongo ndenge toti koloba émission za nongaka moko ndeko Ntingi azali kuna tokolanda mai yango elekaki lolenge nini bongo tokozonga sima matondo roi awa na Congo ya roi ya Babelge ayeko kutana na Monsieur Delepiane azalaki représentant ya pape kuna na Rome awa na Congo ayeko kutana na Major Beke o azalaki mokonzi ya armée du sa po azongisa sultan na bango na bilamba na bango ya pembe bambuta batikali kuna lesete koki papa Mpadi alobaki esengeli bokoma na 12h ou bien 11h45 à 12h po bokokuta mundele aza pressé azolinga akende ko kolia bambuta batikali babongami balongwaki na bango avant kembo likolo babandi koya 62 personnes mama Nkuluka na mama Kisiese bato ba contribuaka na 60 personnes bakomaka 62 puisque ba papa bazaki 60 ba mama mibale papa ndenge nini yo alors so bokoki se présenter bandeko bazali konda biso bayeba kombo ezali nani mama kombo nanga mama Luila Jakibula mwana kati ya papa Mpadi matondo mama Luila lelo ezali dimanche le 10 mai oyo toye na Kilongo église noire en Afrique
esika wapi bozali ko célébrer fête ya fin ya relégation. Alors tango bandeko bazali koyoka fin ya relégation mayango ezalaki lolenge nini? Relation ezalaki de bato oyo bakangama na makambo ya Nzambe. Nzambe nyonso te, misioni te, katolike te, Nzambe esambelaki Simon Kimbangu na Mpari Simone Pierre. Bato nini basambelaki Nzambe oyo bakangaki bango. Bato bakangaki bango mpona nini? Simon Kimbangu akitelaki molimo mosantu ya biso bato bayino. Bamindele ya ngaka ya Nzambe na mindele ya misioni bamonaki ndenge wana te. Bamonaki bayebaki ete Simon Kimbangu lokola akiteli molimo oyo teke bato mwindo balingi bafungola miso. Ye yango bakangaki kake Simon Kimbangu. Batinaki kuna na likolo na katanga akende kokufela kuna. Matondo koko luila bakangaki Mfumu Kimbangu. Bino précisément bozali bakongo mais bino bobotami wapi? Yo tobotami na mai ya Oswe. Tokende kobota makuna ndenge nini? Ndenge bakangaki Simon Kimbangu. Simon Kimbangu na ndingi Papa Mpari Simon Pierre na ndingisa ya tata Kimbangu. Papa Mpari nde atengaki ngomba ya bato bayini. Na 1939 na bandimi nyonso batingaki bango na mai ya Oswe. Yango biso tokende kobota ma kuna. Matondo koko luila. Alors na bino baye nyonso oyo bobota makuna na Oswe. Est-ce que ezali mouvement ya 39 ou bien na baye oyo bakangamaki na 1921? Bato nyonso biso toyo kobota makuna oyo bakendeki na Oswe mouvement ya 1939 kende kobota makuna. Bakangaki tata na bino loye Simon azalaki soda. Ndenge alalaki makambo ya Mpari Simon Pierre yango bakangaki te biso tokende kobota ma kuna. Bato oyo nyonso bazali kobima na nkombo ya Simon Kimbangu bazali nde bazali koluka kolia na komela na bango. Likambo mpenza ya Simon Kimbangu bayebi yango te. Po likambo abaoloba yango yeba yango libandeli te na suka. Me bango bayebi te baza kozwa yango lokola na kati. Bayebi yango te. Yo batuna bato bayebi yango, bazotuna bato bayebi yango te. Bazoloba kaka ndenge mutu amoneli alobi na ye. Matondo koko luila oyo azali bongo mwana ya nkole oyo abotami na Oswe. Alors koko luila bino bozali bana ya nkole boyebi ete kuna na nkamba ezali na esika mobimba oyo babongisa mpo na bino bana nkole. Boyebi magaye wana mpe boyebi yango te. Papa merci papa Ntingi. Nga mpona makambo wana nayebi yango te. Ata mpe nayebi nakokende te. Po likambo mpenza malonga bakoloba na nga kuna ezali te. Oyo ya Simon Kimbangu po bakangelaki Simon Kimbangu bato ya nkole na nkamba bayebi yango ata moke te. Matondo kolola nini bokoloba na baye nyonso oyo bazali kobebisa message ya Mfumu Kimbangu? Na ba oyo nyonso bazali kobebisa mosala ya Simon Kimbangu toyeba ete ovanda otelema ozali na mikumba munene po likambo yo oyebi yango te ozali kobebisa kombo ya mutu wana ozali kobebisa lokumu ya mutu wana ozali kobebisa réputation ya mutu wana ozali na masumu munene. Matondo alors soki bato baza na posa na bino Église de Noir en Afrique bozwami wapi? Soki bato bazali na posa na biso baya na Lungweni 176 na commune ya Selembao commune de Budu. Matondo.
matondo mingi wana toti kolanda evenema ya makasi kuna na katikati ya Église des Noirs en Afrique oyo ezali kokambama epai ya papa na biso Mpadi Luyeye. Toti kolanda lolenge nini baye oyo basilaki kokangama na makambo ya Nzambe ya Mfumu Kimbangu, na makambo ya Nzambe ya Mfumu Mpadi, ezalaki pasi. Maye oyo tozali koloba na mokolo mwa lelo na 1921 na 1939 titokoma na ba 60 ezalaki pasi. Mais tala sikoyo liberté ekoti kombo ya Mfumu Kimbangu oyo koloba yango partout aux à l'aise. Mais à l'époque na 31 plutôt na 21 na 39 kobanda 21 ezalaki pasi. En tout cas longonya mingi epai ya bandeko na biso ya Église des Noirs en Afrique fête kitoko toti kolanda et présence de kontingi tomoni yango kuna na kati ya Église des Noirs en Afrique. Bongo mercredi le 13 mai tokoma kibongo na kilongo Kukupemba eyo ezali kokambama epai ya mama na biso epai ya ndona Zinga côté wapi bautaki kofete 8e année ya création ya kilongo Kukupemba. Ndenge toti koloba o événement nde kontingi nde tozalaki wana émission na bino bolingaka Congo Racine tozalaki wana na kilongo Kukupemba. Ebongo tokolanda mayango kuna pe elekaki lolenge nini bongo tokozonga sima matondo. Soki ya moko mitambu si mabe ozali kotosa mbe kwa Mfumu Kimbangu te. Nde sika satana ko. Akotana. Sika satana ko. Akotana. Beno sala muyenge. Ya muyenge. Matondo mingi ito tikili susu maloba epai tata kosela biso. Batalisa biso ndambo ya bilei ya bwani ya molimo po toleka na mai oyo batata bapungulendo basilaki kobonsela biso kasi na mokwano yenge mozulu yenge na biso koseya kotelema na kati ya mbanda to kilongo Kukupemba tokobetela ye maboko ya makasi. Yenge muzulu Yenge Matondo Yenge Bantoto Yenge Muzulu Yenge Keno Matondo Matondo bangunza banengwa na pesi bino na mote oya bankulu Yenge ezali esengo Zola ezali bolimo Ngeta na bakoko na biso tango bazalaka bomoko. Est-ce que tata on a kusunga yo? Ata obeli Jésus Christ ta donc okosala ba veiller okosala soki bas. Donc en tout cas bambule belé okozwaye te akoya te akatsa be balibele weta ya kusunga yo yingo. Akokokate mais kasi tata na yo ko akota yo. Yende mutako yo klema. Tondo yenge mama. Zola koko tini. Soki boko se présenter bandeko baso kolanda biso baye ba bozali banani. Nazali chef spirituel na kombo ya Nzinga. Biseu Nzinga na Mbanza Kukupemba Misani 237. Matondo mama Nzinga oya bongo azali kokamba. Mama toye na mokolo malelo ya mercredi le 13 mai 2026 na kilongo Mbanza Kukupemba esika wapi tomoni nkango ebele. Alors milulu nini boze nango na mokolo malelo?
ingeta toza na milulu na biso tokokisi 8 ans na expérience wa longo Fumukimbangu pe koko na biso Kukupemba Mingedi. Matondo 8e année ya Kilongo Kukupemba. Alors tant bato bazali koyoka Kukupemba. Toyi koyeba mwa histoire muki ya Kukupemba zali nani belo lenge nini? Ingeta koko Kukupemba ebele na politique. Bakendaka na kati na lilita na ye. Po bazwa mabele na ye. Bateka bakufaka na nzela. Pote ya lingaka lokuta te. Me biso tango tokotaki na kati ya Kanzombi ngai mwana bino na kombo ya Mama Nzinga. Tokotaki na kati na cimetière na lilita ko Kukupemba. Tosilaki kozwa mai. Tozwaki mabele ya ko Kukupemba. Na bikamusi wana esalaka mabele wana lakaka yete koko. Ata ko bakitisi mapangu na kotrairi yote. Ata bakitisi ba mapangu ba 1000 na kotika lokoteka bokonzo ata mukolo moko te. Na kokanga makaka na yo. Mobiana bikisa batu kena teka mabele oyo na koteka mabele te. Yango esalaka bikamusi mabele ko Kukupemba. Totsaka ndambu na kati na mai na biso lipamboli. Ezala mwana za na fièvre akozwa guérison. Ezala ndeko ezana be esprit mabe ekozala guérison. Na nguya Kukupemba. Parce que ata koko na biso azalaka na nguya aliaka biloko ya mindele te. Alataka elamba ya mundele te. O ya alataka o ye moko bandaki kokela na lolenge na ye. Azali koko na biso ezala ba yi politique ba yebi etaza na nguya ya makasi. Soko zima bele na ye na ndenge ya mabe okokufa na nzela. Mengai Kukupemba na kene na ba oba monanga na Kikwiti tangu tobengi bango tokomi Kisasa balobi bokosi bokomite ba yeti na ndako na biso ba yebisi ngai poto ndima keza yo bimisela biso mwana ozalaki na ye na maboko na triko oyo latisaka ye na bimiseli bango mwana na ngai ya mobali na kombo ya Ndai na bi mwana zalaki na ye mwana kutazaka ya kolala ba bia ntuka bino boza ya Nzambe seke bolakaki o bolakaki yango seke bokosalela antuka na kombo ya Kukupemba Mingedi tozosala bikamusi oyo batu mususu bazoko kosala yango te me biso na kondima oyo tolaka ye yango pe tosalelaka me esika moto ezopela bitumba ezangaka te pote mutu nyonso to akoluka yeba nguya wana ezowuta wapi bikamusi wana ezowuta wapi koko Kukupemba Mingedi yende mutu azosalela biso. Matondo ndo na Nzinga tolandi bino na bokebi nyonso toni koyeba pamba te bolobi ete miracle oyo ezali kosalama awa na kombo ya Kukupemba. Alors bino awa Fumukimbangu azana esika nini awa na Kilongo Kukupemba? Fumukimbangu azali na première position. Fumukimbangu azali na première position. Yende atambolaki azalaki pe moko na ndenge bayaki mpa bazali bampadi bazali Mama Nzinga bazali ndenge be koko na biso Kukupemba azali mais koko na biso Kukupemba ebele bayebaka ye te nete lobaki jamais 8e anniversaire na biso oyo efuto sala scientist ya mfumu Kukupemba na biso oyo tokumisaka parce que aosa la biso bikamus soki tozobomba ma oyo tolaka ye tosaleli yango te un jour tokoshite liboso parce que tolaka ye papa tokoteka bokonzi te na nguya na yo azali na première position Fumukimbangu. Matondo ndo na Nzinga siko soki batu baza na posa na bino Kilongo Kukupemba ezwami wapi bakozwa bino lolenge nini? Kilongo Kukupemba soko za na Pascal na victoire ya Pascal na Sapon okati si na ngambu ya prince ya route mokali ozwa mutuka o bazobelela ba moto 3 pine bazobelela mabanza okoti na mutuka ya mabanza na moto oyeti na pompe essence ya Misani ngambo bakitiseli yo okati si prince ozongi na ngambo na biso ya Kingasani obandi okita Misani ti 237 toza wana tobikisa milimo ya bato oza na mbongo te tokoweya nanu molimo ya mutu obika na simone tokoyeba ndeni tokozwa mosolo mbongo tokutaka yango pe tokotika yango. Matondo mama tosepela alors nini bokoloba epa ya bana nyonso oya Kukupemba o lelo bakokisi 8 ans ingeta na bana Kukupemba bango nyonso bana ya yampadi ya yakimpa bango nyonso na pesi bango bayenge na bango na lolenge
bazolanda biso baza en direct na émission na biso na elongo na papa Tingi na papa na biso honorable Mangele Silubasa na pesi bango bayenge na bango ebele. Bonne maman na bayo baza na posa na bino so ikobenga bino. Bakozwa biso na nzela ya telefone na singa 083 31 80 838. Vous bandez les sous 083 31 80 838. Matondo. Yami Balé. 081 65 20 983. 081 65 20 983. Matondo mingi toti kolanda événement ya 8 ans ya création ya Kilongo Kukupemba. O ezali ko kambama epa mama na biso epa ya ndona nzinga. Nyoso eleki kitoko na ngolu ya bango moko batata na ngolu ya Yemei mvulusi bamvulusi mokonzi bakonzi mfumu kimbangu bongo tokotika sikoyo Kilongo Kukupemba na mokolo ya le 17 mai 2026 émission na bino olingaka mingi tozalaki bongo na Kilongo Kazazulu oyo ezali kokambama epai ya mbuta na biso nzinga kuna esika wapi tokende koasiste na mbiekolo ya mbuta mbala bongo nyonso elekaki kitoko na ngolu ya bango moko balongo tokatika bino bolanda événement cérémonie ya mbiekolo ya mbuta mbala na Kilongo Kazazulu elekaki lolenge nini bongo tokozonga sima Matondo. Yenge Mbuta Ntingi. Matondo mingi Mbuta sobe ko se présenter bande ko so na biso bayeba bozali banani. Matondo ndeko Ntingi ngai nazali Mbutambala nazali to yeli pona makambo ya ki conseiller te mais katuza awa pona mamilulu oyo tukoleka ya kopambola nga swati ko bieka ngai pour que nazala soso moko ya soda comme soda na kati ya bangunza nyoso to basoda ya mvuzi kimbango.
Matondo Mbutambala lelo toye na kati ya Kilongo Mbanza Kazazulu wezali ko kamba bongo epai ya mbuta na biso nzinga esika tomoni cérémonie ya mbiekolo epai ya Mbutambala alors tungo yeba tina ya cérémonie oyo ezali nini Matondo ndeko ntingi cérémonie oyo ezalaki recommandé na molimo esalemi na ba sentiment na bisote ezali batata batu balobaki dai kati na nzela na molimo keno esengeli mbuta sala musala na kati na Congo parce que Congo ezosenga ba soda nyonso tata mvulusi mbango atindaki babanda misala na bango ba o batikalaki na sima mengai ekomaki ngongwa na ngai nde tata lobaki ke ngongwa na ngai koki o esengeli na monana na misu ya batu pour que to bunda bitumba soso kubata mati Matondo. Alors bandeko bazako na biso yeba yeba Mbutambala komina na komingunza ko bien akomina to finalement cérémonie oyo batu bazana posa ba comprendre bo kominani na misala ya mfumu kimbangu ingeta mbutatingi bandeko na ngai nazana nga kaka ngunza nazali comme longi na kati ya kingunza pona kozongisa ba oyo so babunga kinzela ba o bazosambela banzambe bakoko na bisote etango molimo alakisi esengeli nazongisa ba oyo babunga nzela bazalaki na kati ya avion ya bapaya esengeli bakita na kati na mabela bakoko na bango balongo na avion wana pour que to sala misala ya tata elongo pona bango bazonga kati na mabele yango esengaki ba mekako pesa ngai lisusu pouvoir ya bonzambe nepa ya ba oyo tata atinda liboso ya musala oyo ne yango nakazali na ngai lokola ba o ba grade o batu bazoluka te nazana nga kaka motambusi na kati ya mopanzi sango ya kaka ya mfumu kimbangu Matondo Mbutambala alors nini bokoloba na bandeko o bazali ko négliger bonzambe o ya mvulusi kimbangu Matondo ndeko ntingi eza mawa pe pasi na bandeko wana mais na lelo na kokiko condamner bango makasi te pona nini bandeko wana bazana na kati ya potopoto et tata alubaki ete mutu na mutu akozala na tango na ye pona azongisa mémoire na ye na bonzambe na bakoko parce que 18 ans na kati ya kibombo oyo tobotami na kati ya bonzambe bapaya tozokola kati na bonzambe bopaya ba mama na biso pe bango pe ndenge moko et tango tata kimbango alubaki na 4e génération esengeli bana na ye bakotelema pona basa kula sango na ye pe kozongisa oyo ezalaki ya bobiso na bisika na yango monitina sengi mainyoso esalema awa biso tozala kaka na kondima na kofingama pe kotongama na baye oyo bazo comprendre tata kimbangu te bandeko wana ezosenga tobondela mingi mpona bango mpe tosenga epai ya batata bakitisa nguya ya boyebi kati na bango pour que basosola ete tata kimbangu nde mobikisi kati na liposolo yindo mpe tozali bamvoala na biso lokola batata mpadi mpe batata antwalani mpe bazali ebele donc yango nde ngeke za lokola maluba mpona kozongisa mpona baye oyo bazana na kobunga kati na nzela Kongo Matondo mingi touti kolanda bongo mbiekolo ya mbuta na biso mbala kuna na Kilongo Kazazulu en tout cas nyonso eleki kitoko bongo sikoyo tokozwa dimanche le 24 mai esika wapi tokende ko assister na mbiekolo esalamaki na Kilongo Mbanza Masamuna Kilongo Mbanza Masamuna ozeli okambama epai ya mama epai ya ndona mafuta ayebaki bongo kotika Congo Central akitaki na Kinshasa na tina ya mbiekolo ya koya kobieka basal bongo ndeko nsinga sanga jamais tozalaki wana tokolanda mayango ya mbiekolo na Kilongo Mbanza Masamuna ya Kinshasa elekaki lolenge nini bongo tokozonga sima Matondo
papa nziala fulani vice président azali akabetele maboko awa papa Kizibongo tozali komona azali secrétaire ya paroisse ya Bajabingo tozokende papa Kembo Ntango relation publique azali kobetele maboko Papa Mbandu Yenge ndona matondo mingi papa journaliste ti matondo mama bandeko baza kolanda biso bako yeba ndona mafuta azali nani matondo mingi ndona mafuta aza motindami ya bato ya tata oyo aye na kati ya mabele ya Felika pona kokokisa misala mokonzi Vulusi Kimbangu pe ya kopanza sango pe ya kobikisa bayindo nyonso tu matondo mingi tozali lelo dimanche le 24 mai 2026 tomoni ndona mafuta atiki Congo Central président Mbanza Matadi aye na Mbanza Kinshasa. Alors présence ya ndona mafuta na Mbanza Kinshasa ezali nini? Matondo mingi koya na biso na Mbanza Kinshasa molimo yebisaki biso ete bisika nyonso tu ba mavola na biso ekokota esengeli fona tsaka matambe nanga lelo pompage esila ekobota ma o déjà inane banda to fongola ki pompage
Alors yango tokiti na mabele oyo pona kobieka bisadi pe kobieka bantungi pe kobieka jeunesse oyo eza avenir à lobi doki koya na biso na mabele ya pumbu eza pona koya kosala mbiekolo kati na bakonti oyo bandimi komema misala na bango ya kozala président cordon conseiller tout nyonso tout doki yango na bosenga na biso toza na mboka Kinshasa matondo mingi matondo ndo na mafuta toyi koyeba tina ya cérémonie oyo bosali ya mbiekolo. Est-ce que ceux qui bosali yango te muta kosala musala ya batata te belo lenge nini? Oui, ceux qui tosali yango te ezalaka mabe po mutu nyonso ntango ndimi charge ya komema musala ya balongo esengeli fote olapa ndai ondima yango ya solo ke na ndimi komema musala na bango pe kuna walongo mvulusi kimbango pe bambasi pe bakulu bakoyamba ye pe bakokoma ye kati na buku bomoi ke toza na mutu intel na lingomba intel atelemi pona komema musala na biso tomona katale soki mwana bebe abotami obimise na libanda te ezalaka mabe esengeli fo mwana bebe bapambola ye po te ezala lokumu na ye yango na pe biso pe na kati ya misala walongo mvulusi bato obiekaka mpona kolakisa mutu wana epai ya bato nyonso pe na kolakisa mutu wana na mboka molimo batala ete papa oyo to mama oyo to kisadi oyo atelemi mpona komema musala ya balongo pe balongo na bakoko bakopesa ye makasi pe ngolu mpona ayika piko na komema musala na bango matondo mingi matondo ndo na mafuta tozali komona lolenge nini bozali kokotisa batu na nzela oyo ya mvulusi na biso ya mokonzi na biso Mfumu Kimbangu. Alors nini bokoloba na baye nyonso oyo bazali konda biso oyo bazali konza ete nzela oyo ezali ya solo te nzela ya solo ezali ka nzela moko ya Yesu Masiya. Matondo mingi biso tokoloba ete na bango nyonso ba oyo bazana na kobunga pena ba oyo nyonso bazondima te baya tosangana mpona kotombola valeur mobikisa biso mvulusi na biso nzambe na biso Mfumu Kimbangu po ete lelo bato ebele bazokanzaka soki ozosambela na baeglise na biso oyo toza bato ya kobunga tosambelaka bato bakufa tokolonga te mokola suka nde tokomona nkembe ebongisami te nzoka nde yango te eloko elongisaka mutu seke motema na yo mpe na nsiku na bisalu na yo yango wana nde elongisaka bato doki na bino boza nanu na kolanda sango ya mvulusi Kimbangu te tokosenga na bango ete baya kokuta biso po ete mokonzi Kimbangu alobi ete bilanga na ngai eza munene kati basali baza mukie mpe bandimi baza mukie ndenge nini tokolonga na kopanza sango na ye alors mosapi moko esokolaka elongi te nde tokobenga baye nyonso baloba te toza kobunga te baya kokuta biso po ete maye oyo mokonzi Kimbangu alobaki abikolaki asakolaki toyebana kokokisa yango bipai biso matondo mingi papa journaliste matondo mingi toti kolanda bandeko na biso ya Mbanza Masamuna bana ya mama de mama ndo na mafuta en tout cas baye oyo bandimi kosalela Mfumu Kimbangu baye oyo bandimi ete esengeli kotombola misala ya Mfumu Kimbangu nde baye nde mama mafuta auti kobieka na mokolo mwalelo en tout cas nyonso eleki kitoko bongo sikoyo tokotika Mbanza Masamuna tokozwa bongo dimanche le 31 mai oyo bongo tokitaki lisusu na Kilongo Mbanza Ntilulu za balongo oyo bongo ezali kokambama epai ya ndona landu agotime en tout cas kuna lisusu cérémonie ya mbiekolo ekaki kitoko ndeko nsinga azalaki wana tokotika bino bolanda Kilongo Mbanza Ntilulu za balongo dimanche le 31 eindaki putulu emataki makale tikalaki tolanda bongo tokozonga sima matondo
papa. Matondo mama bayeba za kolanda biso bakoyeba bozali banani. Matondo mingi biso tobengami na kombo ya Mobundi Landu Agotim Kilandi yando na benga nguli Ntsuka Kimpavita mwana na futila na wembo fumwa mbemba nzinga te kolo ya mbenza nkiangala Matondo ndo na Landu toye mokolo mwa lelo ya dimanche le 31 mai na kati ya mabele ya Kilongo Mbanza Ntilulu za Balongo evenement ni bozali nango na mokolo mwa lelo. Matondo mingi fumu mokolo mwa lelo to simbami na milulu ya monene o ete bo matina biso na kunda tope bo bieka mina biso esimbami mokolo mwa lelo Matondo. Matondo ndo na Landu. Alors tomoni na mae oyo ya mfumu Kimbangu jeune lokola bino bokoti na musala oyo botiki nzela ya Yesu bolandi nzela ya mfumu Kimbangu nini okoloba epa ya bandeko mususu bazali komona ete nzela oyo ya mfumu Kimbangu ezali nzela ya ba mama ezali nzela ya bakoko pe ezali nzela ya kisi. Matondo mingi biso tokaba bolenge na biso nyonso pona kosala misala ya walongo vuluzi Kimbangu ya mingi tope ya mukioto koki kotalisa na bayindo bonzambe na biso ya walongo vuluzi Kimbangu eza bonzambe ya bakoko te tope ya bapaya te eza bonzambe na biso oyo balongo pe bakoko na biso basalelaka soki biso bayindo to sosoli ete vuluzi Kimbangu asimbami nani nde tokomona kimia pe kokota na mokili na biso yango biso totala ki bolenge na biso te tondimi komika bambeka pona misala ya walongo vuluzi Kimbangu Matondo ndonda. Alors tokoyeba misala nini ya molimo ezali kosalama na Mbanza na biso Ntilulu za Balongo. Matondo mingi misala ezo salama penza na yenge pe na luvamu nyonso kaka lolenge ya benga ngudi Ntsuka Kimpavita ndenge balakisaki biso ndenge pe biso tozokoba kaka na kotambusa misala yango na kimia pe na yenge nyonso. Matondo mama la soki bato baza na posa na bino bakozwa bino lenge nini Mbanza Ntilulu za Balongo ezwami wapi? Matondo mingi Mbanza tope Kilongo la biso tozwami na commune ya Bumbu direction à Sosa sur l'avenue Kimpese numéro 19. Et nini bokolo ba epa ya bana nyonso oya Mbanza Ntilulu za Balongo o bazali ko yamba bino na mokolo mwa lelo ya dimanche le 31 mai 2026. Tozongisi kaka ebele ya matondo mingi kozonga ya yambo na bana nyonso ya Ntilulu za Balongo kaka lolenge bazotika biso te bazokoba kaka na kozala na biso elongo matondo ezonga epai na bango matondo la bangunza na batumwa oyo pe batiki bakimvuka to pe bakilongo na bango mokolo mwa lelo baye kosangana na biso matondo ezonga epai na bango. Matondo mingi toti kolanda Kilongo Mbanza Ntilulu za Balongo oyo bongo ekambami epai ya Ndona Landu Agotime. En tout cas félicitations epai ya bana nyonso ya benga mama azali na mboka molimo me musala kitaka to sepeli vraiment chapeau bas tikete batata ba continuer kozana bino musala ekende liboso ezali musala ya batata bango moko batia loboko tomoni déjà vraiment félicitations la nyonso oyo bosali nyonso ekei kitoko bongo toti kolanda bevenema nyonso oyo tiko marqué mois de mai na katikati émission Congo Racine ende konsingi yolo baki ofetaki yolo baki oseseke événement ya yeza wapi tolobaka yango maya événement adresse ezaka moko esika ezaka moko lié ezaka moko soki eleki epa ende konsingi te soki eleki na Congo Racine te en tout cas yo événement na yo esalamaki te et touti kolanda événement nyonso oyo marquaki mois de mai na katikati ya émission Congo Racine ende kontingi to bandaki bongo na église noire en Afrique oyo ezali kokambama epai ya papa na biso Mpadilu yeye bongo tokitaki bongo na Kilongo Kukupemba oyo ezali kokambama epai ya Ndona Nzinga tokitaki subongo na Kilongo Kazazulu oyo ezali kokambama epai ya Mbuta Nzinga tokitaki subongo na Kilongo Mbanza Masamuna ozali kokamba epai ya Ndona Mafuta bongo tosilisaki na Kilongo Mbanza Ntilulu za Balongo oyo bongo ezali kokamba epai ya Ndona
landu agotime wana bevenema na biso emarkaki mois de mai toyebi ete tokoti sikoyo na mois de juin na mois de juin pe bevenema ezali bongo yambo ya kosilisa tobosana te samedi le 13 juin ndenge tolobaki émission na bino bolingaka mingi Congo Racine ezali bongo na conférence ndenge kaka tolobelaka ba prophète noir ndenge kaka tosalaka chaque année parce que na 2024 tolobelaki Fumukimbangu na 2025 tolobili Yaya Kimpa na 2026 oyo tolobaki année oyo conférence ezali na tina ya kolobela Mfumu Mpadi nde na yango wana tobengisi bino bana nyonso ya Mvulusi Kimbangu bana nyonso ya Kimpa bana nyonso ya balongo rendez-vous tolobaki ezaka moko tokutana samedi le 13 juin kaka samedi oyo le 13 juin tokutana liezaka moko tolobaki mayango tokozala na chaîne te biso nyonso tokozala na commune ya Bumbu na avenue Mpanzu numéro 109 direction Asosa kaka na kwa na Sosa na chaussée ya Makadam ya Sosa wana oza mobimba omona sale za wana tokozala wana na tina ya kolobela Mfumu Mpadi yo mutozana mituna yaka oyeba Mfumu Mpadi azali nani yako tuna mituna oyeba na yo kiye Mfumu Mpadi émission Mpadi ezalaki nini esalaki ete bakata Mfumu Mpadi na Brazzaville bokutani Mfumu Mpadi na Mfumu Kimbangu ezalaki lolenge nini pona nini Mfumu Mpadi akotaki baboluko ebele pona nini Mfumu Mpadi atikaki Ahmed Sali ayaki kosala église noire en Afrique bongo ba réponse mituna wana nyonso wana ndeko Ntingi émission Congo Racine ebengisi bino mokolo ya samedi le 13 juin bongo 9h masolo ebandi esika na toyoka na malamu toye vraiment ko fixer ba téléspectateurs 9h samedi 9h masolo ebandi biso za kilongo te za télévision donc tangu kaka ba technicien patriote bendela kopesa biso antenne masolo ebandi tomba olobake bokata tokati eza masolo télévision toya avant 8h toza wana 9h ba technicien bapesa biso antenne tobandi masolo oye retard eza kilongo te oye retard oya kuta tosilisaki eza conférence eza maya télévision eza likambo ya ngonga bakopesa biso yango to respecter yo ye retard oya kuta tosisi conférence donc tolobi bien tokobanda 9h yo déjà 8h oza déjà wana toyeba ete bambouteillage ezali omoni ke outa musika bumbu eza musika par rapport à trajet outa longwa avant au plus tard 8h okomi na bumbu 8h oza dans la salle ne tolo bien tokuta na salle eza na avenue Mpanzu numéro 109 na commune ya Bumbu direction Asosa 9h masolo ebandi tozoko insister eza kilongo te oya réunion sur lingi eza conférence eza ya chaîne ya télévision 9h tobandi soki bapesi biso 30 minutes tobandi 9h30 aussi ici heure bakopesa biso toko respecter ndia tosengi na baye nyonso bozana posa bo assister à la conférence baye nyonso bozana posa bo tuna mituna sur prophète Mpadi rendez-vous samedi le 13 juin na ngonga ya 9h toya vraiment tozala wana na lokumu ya kotombola prophète moko bobele Mfumu Mpadi ba intervenant baza wana o bako répondre na mituna na bino nyonso wana bana pe Mfumu Mpadi bakozanga te ma question mususu bana Mfumu Mpadi bango moko ba répondre yango bakozanga te donc ba o nyonso bokoya na mituna na bino bokozabiyano bien que
poto basala yango na mokolo moko te. Ezali première conférence, mais ekozala conférence à soukate, to ko multiplier pour na ko répondre na ba préoccupation na bino. Mais rendez-vous to kutani samedi le 13 juin na ngonga ya 9h juste. Na mai etali conférence na biso nyonso na commune ya Bumbu avenue Mpanzu numéro 109 direction Asosa. Bongo to tikolanda bevenema nyonso o markaki moi aimé na katikati émission Congo Racine ya Ndeko Ntingi. Ozala posa na biso kaka na numéro eza affiché wana benga biso pona bevenema benga biso moromona mayayo ekoleka 5 sur 5 na katikati émission Congo Racine ya Ndeko Ntingi. Limite ezala raté. Partout benga biso to koma to kosala musala. Partout esika kwinso zali to goya. En tout cas, bozala ki vraiment belé, longoni ape na ba bozala ko encourager biso, longoni ape na comité ya émission Congo Racine na ba préparatifs zo sala na ma etali conférence ya Mfumu Mpadi. En tout cas, to bosanité équipe technique soki biso na poko lelo, to lobaka yango soki bango moko balongo bakolo misala bazongite to kutani mbala ya sima. Yenge Bototo! Eba mbuta yeba tata eba mama Bunza kalunze iko Eba tata eba mama Bunza kalunze Eba tata eba mama Bunza kalunze iko Eba tata eba mama Ija pasi ya lumwenene kalunze iko kanani walukudidi Zozonga nguza toto wa usuka sezisuka Nguza kalunze iko Ija pasi ya lumwenene kalunze iko kanani walukudidi Zozonga nguza toto wa usuka sezisuka Nguza kalunze iko Eba mbuta yeba Eba tata eba mama Nguza kalunze iko Eba tata eba mama Nguza kalunze Eba tata eba mama Nguza kalunze iko